Tokotanga Liloba Nzambe. Jean chapitre 14. Buku na Yohane mukapona zomi na minei. Tokobanda kotanga na verset 12. Uta molongo ya zomi na mibale. En vérité, je vous le dis. Solo solo ngai nazali koloba na bino. Celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais. Moto ya kondimela ngai akosala pe misala mizali ngai kosala. Ese maloba eza solo. Nani azoloba yango? Yes. Pe alobi en vérité. Alobi ya solo pinza. Bato ebele ya mokilo tango bazoloba en vérité. Zoka eza pena vérité te. Zoka eza solo te. Mais moto azoloba wa ezali Nzambe ye moko. Kolo Yesu ye moko. Pe azongeli alobi te en vérité, mais insiste en vérité. Ya solo pinza. Alors kangama na maloba wana. En vérité, je vous le dis. Ya solo ngai nazali koloba na bino. Celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais. Moto yo andimeli ngai akosala pe misala mizali ngai kosala. Et il en fera de plus grandes parce que je m'en vais au Père. Pe akosala misala yango ya ebele po etengana ke epai na tata. Est-ce que bandimi na Yesu bazali awa? Misala Yesu asalaki yope ukosala. Po Yesu ye moko alobi ya solo na koloba na bino. Misala ngai nasalaki bino bokosala yango lokola. Bokosala ya minene koleka po nazokende epai na tata. Bino bososoli yango Yesu alobaki na uti na tata na kozonga na tata. Et tout ça que vous demanderez à mon nom, je le ferai. Pe eloko nyonso oyo bino bokosenga na kombo na ngai na kusala yango. Afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Po ete tata akumisama na kati na mwana. Oui, vous allez s'engoter. Esengo. Si vous demandez quelque chose à mon nom, je le ferai. Soki bino bosengi eloko moko na kombo na ngai na kusala yango. Soki yo sengi. Yo sero sengi. Ngai na sengi. Na kombo na Yesu. Yesu alobi akosala. Ese alobi yo moto kosala ngo. Boyo banga kanini. Ese maladi yo ese yo tendo kolongola maladi. Yesu akolongola maladi. Ah. Esengo. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Soki bolingi ngai Yesu, bobatela malako na ngai Yesu. Soko lingi Yesu, batela malako na ye. Eleko batela liloba na Yesu. Toke nesika totangaki lobi Jean chapitre 15. Buku na Yohane mokapona zomi na mitano. Yana bandina verset ya liboso ki le verset 7. Uta molongo ya liboso ya kotanga kino molongo ya sambo. Je suis le cep et mon père est le vigneron. Ngai nazali mombimbi na nzete pe tata na ngai mokolo elanga. Tout sarment qui est en moi et qui ne porte pas de fruits, il est retranche. Bitape biso bizali bya ngai pe bizali kobota mbuma te tata akokata yango. Il est retranche. Papa tata akokata yango. Et tout sarment qui porte du fruit, il le monde en fait qu'il porte encore plus de fruits. Pe etape moko ekobota mbuma tata akobongisa yango pe ete wakobota isu bambuma ebele. Yesu aza mobimbi ya nzete.
alobi biso tozali bitape. Bitape oyo ekobota mbuma te ekokatama. Tata kokata yango abwaki yango. Oyo ekobota mbuma tata akobongisa yango po ebota eso mbuma ebele. Déjà vous êtes pire à cause de la parole que je vous ai annoncée. Bino bosiko koma peto pona liloba oyo ngai na sakweli bino. Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Bino boumela na kati na ngai pe ngai Yesu na kufanda na kati na bino. Na koumela pe na kati na bino. Soki bo umeli na kati na ngai nga pe na koumela kati na bino. Elikoloba kaka umela na kati ya liloba. Etango wana ukotambola na Nzambe, Nzambe akuumela kati na yo. Verset combien? Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Bino boumela kati na ngai pe ngai Yesu na koumela na kati na bino. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit, lokola etape yango moko koyi kobota mbuma te s'il ne demeure attaché au cep, soki yango ekangami na mobimbi ya nzete te. Ainsi vous ne le pouvez non plus si vous ne demeurez en moi. Na bongo bino pe bokoyi kosala te eloko moko te soki bino boumeli na kati na ngai te. Etape soki ekangami na mobimbi te ekobota mbuma te. Bino pe soki bokangami na Yesu te bokosala eloko moko te. Je suis le cep, ngai nazali mobimbi ya nzete, vous êtes les sarments. bino bozali bitape. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits. Moto azali koumela na kati na ngai pe ngai Yesu azali koumela na kati ya moto wana kobota bambuma ebele. Car sans moi vous ne pouvez rien faire. Po ete soki na ngai te bino bokosala eloko moko te. Kozanga Yesu olonga demo te. Kozanga Yesu ngobeli abika te. Kozanga Yesu ata bomo inayope ekobongwana te. Amen. Si quelqu'un ne demeure pas en moi, il est jeté dehors comme les sarments et il sèche. Soki mutu moko aumeli na kati na ngai te, mutu wana kobwaka malibanda lokola etape wabwaki libanda pe akokauka. Puis on ramasse les sarments, on les jette au feu et ils brûlent. Pe na sima balokoti etape oyo bwakamaki libanda ekauki babwaki yango na moto pe eziki. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Soki bino bozali koumela kati na ngai pe maloba na ngai eza koumela kati na bino, bosenge eloko nyonso bino bolingi pe eloko wana ekopesamela bino. Amen. Amen. To bon de l'examen. Kolo Yesu Nzambe na bomoi mokonzi munene liloba na yo etangami kaka koyoka liloba na yo ndenge totangi yango mitema na biso epeli moto tolingi kolo ozwa liloba oyo etika Bible ekoma bomoi na kati na biso kamba biso Seigneur nyonso kolekawa ezala mpona lipamboli na biso mpe mpona lokumu na yo moko na kombo na Yesu Kristo. Amen. Na pesi bino lisumbo te na kombo na Yesu Kristo. Esi esengo ezali. Amen. Esengo kozala mwana ya Nzambe. Esengo kozala na kati ya eglize ya Nzambe ya bomoi.
malakisi na biso muke ezali moboko pona kondima. Kondima eyaka pamba te, kondima ezalaka na mipepe te, kondima etongami likolo ya liloba na Nzambe. Yango Yesu alobai moto akobika kaka na kwanga te, me na koyamba liloba nyonso oyo uti na Nzambe. Liloba nde epesa kondima. Liloba nde emema yo na mosanda ya bonzambi. Liloba na Nzambe yango nde kobongola bomoi na yo. Yango nde kopesa yo makasi. Yango nde kopesa yo makoki ya kokonza, ya kolonga Satan, ya kolonga bademo. Frère biso kezana eloko ya motuya oyo Nzambe atikeli bana na ye lokola libula ezali liloba ya Nzambe. Yango nde héritage ya biso. Libula na biso. Pe liloba yango nde pesaka mona ya Nzambe makasi. Ata alembaki liloba ekopesa ye makasi. Ata akoyaki liloba ekotelemisa ye. Toyoka kilobi tina nini Nzambe atindaki biso na mokili. Nzambe atindaki biso poto za banzambe mike awana mokili. E domaine oyo Nzambe apesi motu ezali awana se. Ezali po motu akonza. Akonza biloko nyonso oyo ezali na se. Oyeba ke ozali mokonzi. Yango nde bokonzi Nzambe apesaki na Adam. Adam azalaki na bokonzi likolo ya mipepe, likolo ya banzete, likolo ya banyama, likolo ya bikelamu nyonso. Adam okai kobanga te. Metango Adam akoyi. Adam akomi kobanga. Adam liwe ekoteli, ba maladi ekoteli. Me Yesu ayaki akufi na ekulusu. Pe kuna gangi alobi nyonso ekoki. Aye kozongisa mutu na esika ya azalaki. Aye kozongisela mutu bokonzi na ye oyo azalaki nango liboso mutu akweya. Banana bazongisaki mutu na esika na ye azongiselaki ye makoki. Mutu aza koyeba te, aza kososola te ke asi azongisami na place ye azalaki. Mutu aza nano kobanga banga. Nandeke mwa Nzambe aleka kosala nzela ya mutu ndenge Nzambe abongisaki yango ezali te. Po banzela oyo Nzambe abandaki koleka pona kosala nzela ya mutu ekangamaki. Pona misala, pona bomo ya mokili oyo, koluka misolo, kolamba, kosokola bilamba, kotala makambo ya bana, emoto apesi mobimba na ye na makambo wana. Yango esalike moye Nzambe akoka komonisa nguya na ye ndenge esengeli na nzela ya mutu ezali te. Yango liloba na Nzambe eyeli biso lelo po toyeba ke makoki wana epesameli biso. Yango Yesu ye moko alobi awa solo naza koloba na bino oyo akondima ngai misala ngai nasalaki ye mpe akosala yango lokola. Yalobi soki bokoumela kati na ngai mpe maloba na ngai eumeleki na kati na bino, bosenga likambo nini bolingi mpe yango ekopesamela bino. Ezali bilaka oyo Nzambe apesi na bana na ye. E frère Branham alobi ndenge toyokaki lobi, alobi ntango okei epai na Tata na kombo na Yesu
eza lisusu yo te, eza mokumba na Yesu ye moko. On a paragraphe 17 eteni ya sango zomi na sambo ya bandi na partie B. na eteni ya mibale. Et alors, si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, sikoyo soki bino boumeli na kati na ngai pe maloba na ngai Yesu eumeli na kati na bino, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. bosenga nyonso oyo bino bolingi pe yango ekopesamela bino. N'est-ce pas simple? ezali petete Hein? Ezali pétété. Ezali pété. La foi a créé. kondima ekelaki. Nous avons été créés dans ce but. biso tokelama na ntina wana. Puis par la chute, eh bien, nous nous sommes éloignés de cela. na nsima ya kokweya nde biso totangwi na yango. Et puis par la rédemption, nous avons été de nouveau amenés à cela. sikoyo na nzela na lisiko biso tozongisami lisusu na makoki wana. Yesu mosikoli tina akufaki na ekulusu, tina asikoli biso ezali mpo azongisa biso na esika yango, azongisela biso bokonzi makoki oyo tozalaki nango. Yango monike na batango nyonso bato basosolaki yango balongaki mokili, balongaki banyama, balongaki bibale, balongaki bamoyi. Yango Josué okai koloba moyi telema. Amen. Moyi etelemaki. Etelemaki. Yango Moïse okai koloba na Egypte banzizi boya pe banzizi bayaki. Alobi mai ebongo na makila pe mai ebongo na ki makila. Yango Elia okai koloba mbula misato na sanza motoba ata mbula ekozala te, ata mamwe te, kaka na liloba na ngai Eli. Est-ce que yango ekokisamaki? Ekokisamaki. Bebi nalobi Eli azalaki moto lokola ngai na yo. Amen. Pe bango basalaki yango na se ya makila ya bapate pe ya bataba. Na tango wana makila na Yesu esopanaki na note. Amen. Me ngai na yo toza kobika na se ya mbeka o ya solo ya makila na Yesu Kristo. Amen. Na Eli na biso nani akoki kosala misala ya minene koleka? Ngai na yo o Yesu ya lobi bokosala ya minene. Nalingi obima na esika yo ozalaki ozala ya kolamuka yango nazotanga meme liloba na Nzambe. Oyebaki ezali ngai te, ezali Nzambe na yo alingi oyeba makambo oyo. Toyokaki lobi frère obi tokomi na age oyo nandimisami ke bato bakososola makambo oyo. Amen. Pe ntango okososola makambo oyo okozala lisusu lokola moto nyonso te, okozala moto Nzambe. Amen. Amen. Satan akobangisa yo lisusu te, me yo nde okobangisa Satan. Amen. Tozala makoki ya koloba liloba pe oyo lobi ekokisa. Tozala makoki ya kosangana esika moko ndenge esoloba biso mibale bandimani basenge eloko moko epai na Nzambe na kombo na ngai Yesu ekopesamela bango. Amen. Yango eglize ya Nzambe kosakana nango te. Lobi bokokanga na senga na kangi yango na likolo, oyo bokofongola na senga na fongoli yango na likolo. Ese moto moko azososola makambo oyo. Et la seule chose qui empêche la race humaine aujourd'hui d'être supérieure et d'avoir le contrôle comme elle l'avait au commencement, pe eloko moko oyo ezali kotia epekiselu
epai na mboto na batu ete bazala na bokonzi likolo peza bazala bokonzi bazalaki na ebandeli epai na batu lelo yoka bien et la seule chose qui empêche la race humaine aujourd'hui pe eloko moko wezali kotia epekiseli epai na bato lelo d'être supérieur et d'avoir le contrôle comme elle l'avait au commencement. Ete bato bazala na bokonzi pe bazwa bokambemi ndenge bazalaki na ebandeli eloko ezopekisa bato oyo ezopekisa biso lelo ete tozala te tokonza te mpe tozala na bokonzi te ndenge azalaki nango na ebandeli eza eloko nini? C'est le fait que les lignes électriques, les prises de courant de Dieu placées dans l'être humain ont été obstruées. ezali nde ekelo esali ete basinga ya lotiliki na babutu epesaka lotiliki oyo nzambe atiaka kati na batu ekangama. Basinga ya courant moto ndenge nzambe asali motu atie basinga na kati ya motu basinga ya courant na ba interrupteur eza na kati ya motu na babutu akonyata po ete kureleka courant ya bonzambe. Amen. Lotiliki ya mokili oyo te kasi lotiliki ya bonzambe. Moto soki ya sosoli parce que eloko ekofongola basinga wana ekozongisa contact wana ezokisa boyokani eza kaka liloba ya nzambe ndenge oza koyoka ngole basinga ya courant oyo nzambe atie na kati ya moto na baprise ya courant ekangama moye courant eleka eza te. Ekangami na eloko nini? Kuna likolo frère Branham alobaki na makambo ya misala bomo ya libota makambo ya mimbongo moto atie mobimba na ye kuna zokande mimbongo eza na ngoma bete eza lisumu te mende kolinga te ke eloko moko na mokili oyo ekanga banzela na yo oyo nzambe asengeli koya mpona kosalela yo ata oteki ata osali mosala tikela nzambe place ya liboso na kati ya bomoi na yo. Esengeli opela moto esengeli nguya na nzambe emonisama na kati na yo eza lokola courant lotiliki nzambe tomona kaete o nzambe okomona yebo ete nzambe po amonana bato bamona ye bakomona ye nazela na yo nazela na ngai. Amen. eza lokola courant lokola awa tozomona toyebi ndeni ke courant ezalia po tomoni mwinde epeli po tomoni ventilateur oyo plafonnier ezo baluka pakapaka epesi mopepe po tomoni micro oyo ezo pesa epesi lolaka po toyoki bafle ezo pesa soko longoli courant makambo wana ekopesa soki courant ezali yango wana frère Branham alobi tango Benjamin Franklin ayai ko découvrir courant abandi koganga ereka elikoloba j'ai trouvé nazwi eloko yango bato bazoluka obi eloko nini Franklin azwi otali boye omona eloko te me eloko ezali lelo tokoki koloba ereka
eloko yango eloko nini yango ozwi nazwi nzambe amen nakutani na nzambe amen wapi nzambe yango zela wakomona nzambe amen bato wakai komona Benjamin Franklin lokola abe liboma mais azwaki quelque chose. Na paragraphe 18 etena sango zomi na mwambe frère alobi eloko mosusu pe oyo ekangi banzela na ndeke courant basinga courant oyo nzambe atie na kati ya motu elekisa moto te ezali pe théologie oyekola bonzambe tolikindo eza pe philosophie oyekola mayele tobwaya ya bato na bauniversité makambo ya mokilo batei bamemi bato mosika na nzambe mateya oyo eza ya malamu te e frère Branham mpe mosika kuna abengi bango baplombier alobi okoki kopesa makambo ya courant luka électricien luka moto ayekola lotiliki koluka plombier te koluka moto ayekola makambo akotia mai na ndako tokobongisa zongo na ndako te ba électricien nesika bato batiaka lotiliki tozi bato bongisaka kotia mai na ndako na bisika kosalela zongo esengeli électricien utayekola lotiliki mosali ya nzambe azali électricien aza moto ayekola lotiliki ntango azoteya liloba azobongisa nde kofongola baligne ya courant banzela nyonso azozongisa basinga na esika na yango soki awa mwinde ezopela te tokoloba sotman yaka rife yaka na bandeko mosusu wana joale yaka courant ezokoma awa te ndenge nini bakoya bakolandela singa mosali ya nzambe ntango azoteya ezali mpona koétablir contact connexion kozongisa boyokani to bokutani oyo esengeli mwinde epela esengeli courant ya nzambe ntango nzambe actionne interrupteur munene na lola ntango atindiki lotiliki kuta na lola tolingi tomona yo opela mpe ntango tozali awa toza na kati ya eglize awa courant ntango ezali eye ekopesa ekosalela moto na moto kokana eloko na eloko kokana oyo etiami na kati na yango amen ntango courant eye tibe ekopela ampoule ekopela moto moinde ekopela micro ekopesa lolaka amen ventilateur pakapaka ekopesa mopepe synthétiseur ekopesa lokito nango guitare ekopesa lokito soki na biro ya baadministrateur congélateur eza kuna ekopesa malili soki ozwi réchaud obranche ekopesa moto ekotokisa biloko to mai me kaka courant moko amen amen yango bible elobi tomo ezali motindo na motindo me molimo moko makambo ezali motindo na motindo molimo moko mpe kolo moko nde aza kosala me isifi tozala branche okangama oza na boyokani na courant oza boyokani na lotiliki moto nyonso akosola kota na sika te moto nyonso akosakola te moto nyonso akoteya te ntango oza connecte ntango okangami oyo nzambe atie na kati na yo ekomonisama e na nzoto na kolo shomer azalaka te moto azangi mosala azalaka te mosala azalaka te soki oza connecte okangami na nkolo moyembi okoyemba amen
Po déjà tala wana eza na kati na yo. Makabo nyoso tango toye na mokili. Toye na kati. Eza na kati na biso. Toye na ngo na kati na biso. Maison 5. Tozala branché. Tozana boyoka na nkolo. Tokangama na nkolo. Congélateur okoki kotika yango wana. Soki ezwi courant te epesa malili te ata mokolo moko te. Ekovanda wana ata mosusu okonéglige yango lokola eloko pamba. Soki moto aza na congélateur aza na eloko te, aza na courant te. Ata mosusu congélateur ekomi lokola valise. Bakomi kosala yango mosala eza mosala na yango te. Ça c'est vrai. Bilamba batie na kati. Bakaye batie na kati. Ekomi esika ya kobomba biloko bilamba. Mais basala yango mpo na bilamba ha? Te. Yo salama te ozala ndenge ozali wana. Nzambe asalaki yo na tina. Amen. Olingo yeba tina nini Nzambe atindaki yo na mokili. Olingo yeba eloko nini Nzambe atiaki na kati na yo. Alors ndima ozala branché. Okangama na Nzambe. Ozala connecté. Ozana boyokani na Nzambe. Okomona. Ozi resho otie yango na ndako. Kure erate ekovanda wana. Boko kozoma base ya plastique batie likolo. Bazwi bilamba batie likolo. Ata puku akoyi koya avandi likolo, aboti likolo nango. Mais resho wana ezo akura. Puku okozika wana okokalinga. Tana bazo sakala na yo. Po oza branché te. Okangami na Nzambe te. Mukolo yo kozwa courant. Bandoki bakosakana ndenge bazosakana te. Amen. Ba mari de nuit bakoyi kosakana te. Bala butu bakosakana yo te. Bakoyi komema eloko n'importe quoi te bati yango likolo na yo. Resho kosakana na yango te. Fere ya courant eza na ndako. Bakoyi kotia yango ata bana bakosakana na yango. Mais courant ya o branché yango na courant. Ekangama na courant. Eza na boyoka na courant. Kosakana te. Toza na besoin ya kozala connecté. Tosai toza na boyoka ni na Nzambe. Frère, au paragraphe 18. Itena sangozomi na mwambe. Parfois je dis cela respectueusement. Mbala musu azali koloba yango na limemia nyoso. Parfois la théologie et la doctrine de l'église ont obstrué votre ligne de la foi. Mbala mosusu lolenge akoyekola bonzambe na université na mibeko ecclesia ekangi banzela leo ya kondima. Oh, lobiko zaika na tango ya batoma. Oh, lelo molio mosato azalaka te. Omona bato balobeta maboko bavandi lokola. Batemoin de Louva bavandi obiko ganga makasi te kosala buite. Kure ezawana te. Soy kure ezali yo koloba na gitare oko ganga te bafle ko ganga te. Kopesa lokito makasi te. Soki apesi lokito te loba za branché na courant te. Wana kangamba zala boyoka ina courant te. O ampoule coopérative collecte pole te. Hey, ngai na za branché. Ngai na kangami na Yesu. O moina banda ko mosusu courant ezate batie ba ampoule batibe ka lokola fantaisie. Epela kate. Kaka lokola lisano bweza na tina te. O moina ba église mosusu radika fantaisie basambeli. Courant ezate. Dynamique ezate. Eloko epesaka moto tongu ezate. Basali ba chokotia ba ampoule kotia ba biloko. Tina nini otia ba ampoule na ndako. Courant ezate. Oh Jésus. Na ebite so ibozo so. Cela a obstrué vos lignes au point qu'on vous a enseigné que ces choses ne peuvent pas être, et cela a mis un obstacle sur le chemin.
yango ekangi banzela na yo na motindo ete bateya yo ete makambo wana ezalaka te pe yango ebebisi banzela na yo ebebisi banzela na yo okomi komona normal soko obeli malade kaka hôpital soko hôpital ete solution mosusu eza te yano mosusu ezali te soko obeli malade elaka kaka liwa yango wana soki monganga alobi maladi oyo okobika te olobi esili na kobika te nzoka nde esika monganga suki nguya na nzambe ekoki nano kosala. Amen. totelemeli minganga te minganga basalaka mosala malamu me lobiko eza nde likambo ya nzambe. Amen. Pourriez-vous vous imaginer ces bâtiments alimentés ce soir par de l'énergie électrique afin d'obtenir de la lumière? Bokoki komikanisela ete ndako oyo na pokwa na butu na lelo basi batieli yango nzela ete epela na lotiliki. Oh, l'électricité est une force invisible. Nzoka nde lotiliki ezali nguya moko emonanaka te bisika yango eza kouta eyebani te. Quand elle est maîtrisée et canalisée, soki pena mutu ayebi yango atie singa moko na sika na yango. Quand Benjamin Franklin l'a découverte, il s'est écrié je l'ai. Tango mutu wana Benjamin Franklin akukolaki ayebaki yango agangaki nazui. Il ne savait pas ce qu'il avait, ayebaki te eloko aza na yango mais il avait quelque chose. nzoka nde azalaki na eloko moko. Mais disons 20 après et travailla là-dessus. Pe mutu wana disons aye na sima Franklin aye kosala mosala koyeka likambo yango na sima. Et puis makambo wana na ba 1700 et quelques. Nathalie yango meme lelo na côté là. Éternité eza ya kala. Makambo ya kala kuna. Et disons déjà à travailler likona na ba 1800. Aye kozwa ba télégramme message ba na kokende à partir ya courant. Utana lotiliki basango ba na kokende na nzela singa. Télégramme ba na kokende partout. Atinda basango na nzela ya singa. Si ba yeko kosala kino science évoluée. Zebi ekoli ko koma na ba téléphone. Koma na ba alo sika o ezangi singa ekangi. Ozalia o moto aza na poto. Allo. Obengi epa ndimi. Zambe na bombo. Mbote. Boni kuna na poto toza bien. Awa pe toza bien. Ebo iko mona na tabu. So in internet. Ogo sola meme na imo. To na WhatsApp. Oro mona ye azo mona yo. Ndenge alati yo lati bozo sola bozo mona na. Eza magite. Eza solo kate. Ndokite. Yango zo mona nguya na Nzambe. Tango moto ada branché, tango moto ada connecté. Akangami na Nzambe. Ada branché na lola. Makambo ekosala na vie na ye. Oyo bato bakoki kobenga yango kindoki. Bakoki kobenga yango magie. Olobi ce n'est pas possible. Moto aloba kaka liloba boye. Pe liloba ya moto ekokisama. Oui. Yo zana makoki yango. Amen. Yakoloba liloba. Pe oyo lobi ekokisama. Amen. Olobi pe maladie elimwe. Ezana ta maladie nini? Kubanga maladie te. Ata moto alobela maladie nini kotala munene ya maladie te. Tia loboko. Oda ndeko mwati tia loboko. Biblia lobi bile mokola na bato bakondima. Bakobenga milio mabena komo na ngai. Bakotia maboko likola babeli. Babeli bakobika. Est-ce que là y solo? Oui. Yo. Isaiah solo. Même au munganga kokite. Yes. Akokokango. Taona kena kesha sa mama mokwayi. Ayake abandai kosana seni.
Maman Agathe, j'ai que Patrick moto amemaki parangai. Baba dai ko sana frère na biso Victor Lomboto. Ye moto ayebisaki ye. Oyi maladi olobela kende pa na pasteur. Pasteur na biso so aboneli pona yo kobika. Alors ayebaki te ndeni ya komona kai pe ayaki komona Diacre Patrick ayaki na ye. Azalaki na cancer ya matrice. Tango nyonso azwaka kaka bakisi. Nayebisi ye Yesu akobikisa yo. Na bondela ipona ye abana ime koyeba mercredi awa. Après aki Kinshasa a voyagé Bénin. Akepo basala ye ba examen nyonso. Akomi na Bénin baluki obi oza so na cancer te. Cancer yo zalaka nango ezali sote. Osali nini? Nalobi na kendeki. Pasera bondela ipona ngai. Yesu alongoli cancer. Gloire à Dieu. Aye azo sepela. Amemeli ga enveloppe. Alobi papa oye nali action de grâce. Koboya te. Kozongisa matondi. Zambi na yo alongoli cancer ya matrice. Yesu ada ilombe. Nyonso ezo dépendre na kondima na yo. Izotalaka kondima na yo. Nalingo yeba lelo. Ondima yango ovandisa yango na motema na yo. Bible lobi tout est possible à celui qui croit. Nyonso ekosalema epa na moto ya kondima. Moto ndenge Nzambe asali ye azana basinga ya kura na kati ya nzoto na ye. Basinga wana nde esalaka ke bonzambe emonisama na nzela ya moto. Po Nzambe okoki komona ete yo ndenge oza wana oza ampoule. So bato balingi bamona kura ya Nzambe oza mwinde alotiliki na nzela na yo bakomona yango na nzela na ngai. Amen. Pe totindami tomonisa yango. Po Bible elobi tozali mwinda ya mokili. Amen. Yoka frère na ndenge na koloba. Paragraphe 19. Itena sango zom na liboa. Partie C. Alors, mais nous chrétiens, kasi biso ba Kristu, nous devenons trop postriers. Biso ba Kristu tokomi kokangama mingi. Nous ne pouvons simplement pas comprendre. Tokosu ko so likambo yango te. Eh bien, nous pensons. Peto zali ko kanisa. Le médecin a dit que je ne peux pas guérir. Donc otolo to munga lobaki ete na maladie na kobika lisusu te. Aussi longtemps que vous pensez cela, vous n'avez donc pas les pensées de Dieu. Onotambola makanisi ya Nzambe te. Nzokande otindami otambola makanisi oyo ya Nzambe. Otambola na kondima. Otambola na liloba ya Nzambe. Oyebaka que tout est possible. Nyoso koki ko salema. Celui qui croit. Ipana moto ya kondima. Vous ne pouvez pas avoir cela. Osengeuza makanisi wana kati na yote. Si vous dites, soki yo lobi, eh bien je vais mourir. Ah siko na lingina kufa. Le médecin a dit que je vais mourir. Munganga lobaki ete na lingina kufa. Avec toute l'estime que l'on doit au médecin, il dit cela au mieux de sa connaissance. Nalimemia nyoso o motazali ko memia maloba ya monganga azali ko loba yango na motema na mobimba.
munganga yebi kokana ndenge ayebeli ndenge atangeli na classe nde alobi ke namoni maladi oyo okobika te. S'il a dit que vous allez mourir, soki munganga lobaki ete yo kokufa, humainement par là, je croirais la même chose. alolenge abo moto boye na kondima na ngai pe motindo moko, Mais par la parole, kasi kokala iloba na je ne Nzambe peux pas le croire. nakoki kondima yango te. C'est vrai. Eza ya solo, Parce qu'il m'a promis que tout ce que je demanderai au Père en son nom, il me l'accorderait. po ete Yesu alakaki ngai ete eloko nyonso ngai nakosenga tata na kombo na ye Yesu akopesa ngai yango. Et je crois que c'est vrai. Mpe na ndimi ete ezali ya solo. Ata munganga lobi. Frère Braham bi na prédication mosusu lobi. Soki na hôpital médecin lobi maladie oyo kobika te. Alobi tika précieux les cas. Tika pe mabupepe wana ebima. Pasteur na yo. Asala libondeli ya kondima. Et Bible lobi libondeli ya kondima. Ekobikisa mobili. Amen. Maintenant, si Dieu peut simplement nettoyer ce petit canal et faire passer l'énergie jusqu'à cet endroit, sikoyo soki Nzambe alika kosukola basinga wana pelekisa dotiliki ekende kino ekoma, alors quelque chose va arriver. sikoyo eloko moko ekokoma. Le corps entier est placé ensemble pour fonctionner. Zoto mobimba etiama lisanga po etesala mosala Et sa vie commence. pe bomoi na yango ebandi. Aussi certainement qu'il faut que chaque membre de mon corps fonctionne pour me donner la vie. Lokola ya solo pena esengeli ete enama moko ya nzoto na ngai esala mosala po etepesanga bomoi. De même, il faut que tous les membres du corps de Christ fonctionnent ensemble pour que ça marche. Motindo moko esengeli enama moko ya nzoto ya Kristu esala mosala lisanga po ete yango etambola. Comprenez-vous ce que je veux dire? Bososoli mama na lina loba. Yo osengeli fonctionner. Osala musala. Yo osengeli fonctionner. Osala musala. Soki te oza kobika inutilement na kati ya mokili. Oza kobika pamba kozanga litomba. Le cause à la connecter. Koza na boyoka ina Nzambe. Tozo sala câblage. Tozo zongisa basinga tolekisa basinga lotiliki. Tozo siko tozo sala câblage. Tozo lekisa basinga lotiliki sikoyo. Ndimo za la connecter. Ni mapete oza na boyoka ni nayo. Motu ndenge ozomona Nzambe tango asali motu. Na kati ya nzoto ya motu Nzambe atia déjà lumière na kati na ye. Oyo ebengami lumière cosmique. Atia pole wana ya bonzambe o babenga yango lumière cosmique. Tango moto andimi akomi branché akangami na Nzambe. Na Nzambe pe bonzambe ye na kati ya moto na zela molio mosanto lumière cosmique ekobongwana na lumière éternelle. Pole wana bonzambe abengi cosmique ekokoma pole ya seko na seko. Yoka frère Branham de Gazoloba. La prédication le Messie. Masia itia musuke Branham. Na paragraphe 38. Itina sango tukisa za mwambi. À la porte extérieure d'un homme se trouvent 5 sens qui contrôlent l'entrée de son corps. Na libanda nzoto ya moto boye libanda ezana mayoki mitano ezali kokamba moto libanda. À l'intérieur où se trouve son âme, ou plutôt l'âme et la nature de l'esprit qui se trouve à l'intérieur de son cœur. Nakati ya moto, nakati ya moto ya moto, nakati ya elimo ezana elimo ezali ko talisa lolenge ya molimo ezana kati ya moto. Et cela produit son âme qui fait l'atmosphère autour de lui. Yango boti bo moto ya kati ya moto ezali ko talisa lolenge ezazinga zinga na moto. Il a là également 5 entrées. Kuna pe na kati ya moto ya kati tona elimo ezape na
bikoti seli mitano. Bikoti lo mitano. Puis à l'intérieur, Pe na kati, il a seulement une porte. na kati ya moto kuna ezaka na ekuke moko. Ekuke moko. Na motema ya moto. Une entrée pour entrer dans la gloire de la Shekinah. Ezaka na ekuke moko ya kokota po etokota na kembo ya Shekina. Une porte par laquelle Dieu peut entrer en lui et prendre possession de la tour de contrôle. Ekuke moko Nzambe sengeli akota kati na moto, pe Nzambe azwa bokambami ya moto mobimba. Il y a tour de contrôle ya moto. Azwa bokambami ya moto mobimba. Et c'est celle du bon vouloir. Pe wanande posa malamu. Po Nzambe akota na kati na yo ekuke ezaka ka moko. Eli koloba kaka yo moko ofongola nzela. Yo moko olinga. Yo moko ondima. Pe ofongola nzela. Po Nzambe atande akela yo moto. Akoyiko ya komiko sala makasi tena kati. Il faut yo moko olinga. Posa na yo. Il faut yo moko tala. Nzela ozolanda. Eza malamu. To nzela ya Nzambe de eza malamu. Osepeli ovanda na kindumba to olingi molimo sato na Nzambe na kati na yo. Nazo bisabino likambo ya mawa ezaki meme na poko ya leonde nazo te yao. Ezana bato baponi kindumba. Wina koyi kotika ngote. Ezana bato mosu baponi na bango. Nzela ya mabe ya bakisi akoyi kotika yango te. Et aussi longtemps yo moko poni nzela wana. Nzambe akoya kosala nini bongo? Akoya te. Okotika la kaka bongo. Amen. Okoya na église ovandi na ba église après obimi okay. Mais soki yo olingi otikeli Nzambe azo esika. Nzambe na boyi bodumba. Na boyi ekobo. Na boyi bakisi. Na boyi lokuta. Nzambe na lingi ozo esika la kati ya bongo. Wanande Nzambe ya kokota. Amen. Akoya kozwa control. Ekuza bokambami. Ayo. Ekokamba yo. Akoya kokangisa yo. C'est-à-dire atie singa contact entre Nzambe na yo. Azoti singa boyokani kati na yo moto na Nzambe. Eza Nzambe tende aboyi, mais yo nde oboyi. Si vous voulez ou non, c'est à vous de décider. Yonde opona soki olingi to oboyi. Mais la seule avenue ouverte que possède un homme pour permettre à Dieu d'entrer dans son cœur, kasi balabala moko oyo etikali polele oyo motazana yango oyo ekopesa Nzambe makoki ete akota kati na ye, c'est le bon vouloir. nde posa malamu ya motema na yo. Sengeli kaka olinga. Epo olinga esengeli oboya. Makambo mosusu. Otikela Nzambe bakolo na lingi. Yozwa control ya bomu na ngai. Ya bomutu na ngai. Todo sala câblage. Tozolekisa basingalo tiliki. Câblage yango ezosala. Cela fait ainsi de lui un être moral. Mais la seule avenue ouverte kasi balabala moko oyo etikali polele que possède un homme oyo moto aza na yango pour permettre à Dieu d'entrer dans son cœur, mpona kopesa Nzambe makoki ete Nzambe akota na motema na ye, c'est le bon vouloir. nde posa malamu. Cela fait ainsi de lui un être moral libre comme l'était Adam et Ève.
yango nde kokomisa moto azala moto azana bizaleli malamu ndenge Adamu azalaki de bandeli. Un être moral libre eli koloba Bizaleli malamu ya bosomi. bosomi ya kopona. Nzambe apesi moto libre arbitre. Bonsomi ya kopona. Vous pouvez choisir le juste ou le faux. Yo koki kopona oya mabe to ya malamu. Celui que vous voulez. Kaka oyo lingi to mabe to malamu. Meme na poko ya lelo. Obi na kotika kisi na ngai te. Na kotika bakisi na ngai te, nyama ya mai na ngai na kotika yango te. Kisi na ngai ya mbongo na kotika te. Kanza na ngai na kotika yango te. Bizaleli ya ngai ya mabe na kotika te, moyibi na kotika yango te. Lokuta na kotika yango te. Kindumba na kotika na ngai yango te. Nani akotangisa ngai? Kotanga na ngai kaka likango wana nde atangisa ngai. Professeur wana nde ye motatie la kangai ba point po na longa na ISP, na longa na inimba, na longa na ISTM kuna. Professeur anda sola quand même na baninga na ye mosusu. Mon cher, botie la mo fille wana nini? Aza Bolongisa aramu mina ngai. Bolongisa mwasi mwana mwasi wana. Aza ebembi na ngai. Ngana tika na ranga diplôme. Zoa diplôme mais okozanga lola. C'est tout na mikolo yo. Kana mingi te yeso rako ya. Okosambwa na diplôme na ona moto. Alors yo moko ndio ozopona. Ngana kotika te escroquerie na ngade ezo obikisa ngai. Moyibi na ngalo kuta na ngalo. Na ba frère na ba sœur na ba nini. Ekomi bomo inayo. Alors, ça va pas sur le libre arbitre. Bonsomi ya kopona. Opona oyo lingi. Mais aveni moko ezali. Balabala moko ezali. Oyo ezali ya polele. Ezali yo moko linga. Paragraphe 39. Le bon vouloir. Posa malamu ya kolinga. Puis Dieu entre dans le cœur de l'homme. Penzambe akoti na motema ya moto. Ce qui est l'esprit. Oyo ezali molimo. Puis l'esprit fait l'âme. Pe molimo esali elimo. Et ensuite l'âme habite dans le corps. Na sima elimo ekofana na kati na nzoto. Soki yo lingi. Nzambe akoti na kati na motema. Oh, lorsque un homme se convertit, cela commence dans son cœur. Siko soki moto abongoli motema, mosala wana ebandi na motema na ye. Comme ce petit bouton blanc. Lokola moi bouton muke ya pembe. Cette partie est Dieu. Moi ndambo ya muke wana ya pembe ezande nzambe. Tant moto fongoli motema na ye. Ayambi liloba. Frère bi kobongo la motema ebanda kande na kati ya motema. Tant moto abongwani. Bongwani banda na motema. Yango yoki frère Branham alobi na qu'est-ce que le Saint-Esprit? Mosatu nena likia bosabili Branham. Bongwani na note soki osi na molio mosato te. Amen. Conversion. Bongwana Ibanda kande na Saint-Esprit. banda na molimo mosantu. Yango Yesu alobaki na Petero. Tango yo kobongola motema. Okembisa pe bandeko na yo. Oteya pe bandeko na yo. Amen. Olendisa pe bandeko na yo. Soki moto azwi na molio mosato te, abongoli na motema te. Amen. Po makambo yango ebandaka nde na motema. Tango yo ofongoli nzela, aveni na yo obongisi yango polele, koloba Yesu kota. Tango Yesu azoya na kati ya bomoi na yo, azokota. Molio mosato azokota eza lokola mwa buto muke ya pembe na kati ya motema na yo. Oh, lorsque l'homme se convertit, cela commence dans son cœur comme ce petit bouton blanc. Siko tango moto abongwani yango ekobana na motema na ye lokola mwa buto muke ya pembe wana. Cette partie est Dieu. Ndambu wana eteni wana ezali nde nzambe. Eteni ya bonzambe wana. Molio mosato akoti na kati na yo nde nzambe wana. Lorsqu'il est né de nouveau de l'esprit de Dieu,
Tango moto abotembala na sika na molimo na Nzambe, l'esprit de Dieu demeure en lui. molimo na Nzambe ekofana na kati ya moto wana. Alors qu'il laisse cet esprit grandir, Sikoyo moto atikaka molimo wana ya Nzambe ekola, molimo na Nzambe akokola ndenge nini? Ozobakisa liloba likolo na liloba. Enlever toutes les racines d'amertume et faire pénétrer de nouveau la voix de Dieu en lui. longola misisa nyonso ya bololo, pe kotisa lisusu mongo na Nzambe likolo na ye, C'est là un Nzambe. nzela Nzambe likolo na ye. En lui. Alors qu'il laisse cet esprit grandir, Moto atika molimo wana ya Nzambe ekola, tango moto azotika molimo na Nzambe wana kokola na kati na ye, enlever toutes les racines d'amertume, moto alongoli misisa nyonso ya bololo, molimo na Nzambe wana na kati ya moto azolongola misisa nyonso ya bololo, et faire pénétrer de nouveau la voix de Dieu en lui. pe molimo na Nzambe ekoti lisusu nzela na Nzambe na kati ya moto. Il peut redevenir tel qu'il était dans le jardin d'Éden. Moto koyi kozonga ndenge azalaki kuna na elanga na Edeni. Omoni makoki oyo lopesa moto azonga na bokonzi oyo azalaki nango na Eden. Tango moto afongoli motema na ye, moto alobi Yesu yaka na kati ya bomoi na ngai. Epo obenga Yesu esengeli nano olongola mokili. Oyambaki mokili na kati na ye, oyambaki ekobo, oyambaki kinumba, oyambaki moyibi, oyambaki lokuta, oyambaki bakisi, esengeli olongola yango. Oloba Yesu yaka. Yango tina omoni Bible esengi moto ayambola masumu na ye, moto abongisa bomoi na ye. Nyonso ya mabe asalaki alongola yango. Tango ayamboli wana nde alongoli yango. Lorsqu'il naît de nouveau de l'esprit de Dieu demeure en lui. Tango moto abotemba na sika na molimo na Nzambe, molimo na Nzambe kufana na kati na ye. Dans le paragraphe 40. Alors qu'il laisse cet esprit grandir, sikoyo moto atika molimo wana ekola, enlever toutes les racines d'amertume et faire pénétrer de nouveau la voix de Dieu en lui. molimo wana elongola misisa nyonso ya bololo, pe ekotisa banzela na Nzambe na kati na ye. Il peut redevenir tel qu'il était dans le jardin d'Éden. Moto ikozonga ndenge azalaki kuna na elanga na Edeni. Jésus a dit dans Marc 11, verset 23. Yesu alobaki na mokande ya Mark bokazomi na moko molongo tu na misatu. Je vous le dis en vérité. Na ebisi bino ya solo. Si vous dites à cette montagne, soki bokoloba na ngomba oyo, ôte-toi de là, nangwa longwa bisika et ozali, si vous ne doutez point à votre cœur, pe soki obeti mbete na motema na yo, mais croyez que ce que vous dites arrive, pe ozali pe yo ndimi ete oyo olobi ekokoma, vous le verrez s'accomplir. yo komona yango kokokisama boye. C'est là le rang suprême à nouveau. Yango ezongi sisu moto na bokonzi na ye mbala ya sika. C'est là les places à nouveau dans cette même condition. Yango ezongi sisu moto lisusu na bisika azalaki na ebandeli. Nini ekozongisa yo ezali bozambi. Amen. Yesu ayaki lokola mosikoli akufeli biso na ekulusi. Tango akufi bomo yo ezalaki na kati na ye, bomo ya Nzambe. Zoe yango ne molimo Mosantu. yende asengeli aya na kati ya moto nyonso alobi azamo mondimi. Yango yoki frère Branham soki moto azwi nano molimo mosantu te akoki koloba te ke andimi ozana o mondimi te. Frère Branham alobi sur la prédication les signes alobi botosi ya kotosa liloba na Nzambe mobimba yango nde ezopesa yo makoki ya kozwa molimo Mosantu. tango nzoto na yo emikitisi na se ya liloba na Nzambe liloba ekonza yo liloba ekamba yo na tango wana Nzambe
akotia bomo ina na kati na yo lokola mwa buto ya pembe e yango ekobanda kokombola bomo ina yo kolongola bizaeli nyonso ya mabe makambo nyonso ya mabe kolongola yango na kati na yo vraiment bien komi lokola ozwi réveil ozwi kolamuka lokola océan nyonso ya mabe ezobwakama libanda ya bomo e na ntango wana ozongi lisusu na bokonzi oyo ozalaki na yango Yesu alobaki soki olobi na ngomba oyo longwa wana e obeti tembe te na motema na yo oyo olobi okomona yango ekokokisa. Ese moto moko akoki koloba amen? Amen. ekolongisa wana meme condition oyo ada azalaki nango. Yoka sikoyo paragraphe 41. Itena sango tukubina na moko. Nous sommes formés de cellules lumineuses. Biso tokelama na ba selile oyo ezali na bipelelo ezopesa moto na kati ya biso. En nous se trouve de la lumière cosmique. Na kati na biso lumière cosmique ezali. Or cette lumière cosmique est la lumière qui leur permet de prendre des rayons X. Nzoka lumière cosmique wana ezali nde lumière kopesa makoki ete ba rayon X ezwama. Tawo bazosala oyo examen, tawo bazosala baappareil mosusu oyo ezosenga rayon X. Obinganga basalaka. Ba examen wana bazosala yango à partir ya lumière cosmique oyo eza na kati ya nzoto na yo. Les rayons X ne viennent pas de la lumière du rayon X. Rayon X euti utana pole to lumière ya mon côté. Il vient de votre propre lumière. Euti utana lumière zali na kati na nzoto na yo. Et si cette lumière cosmique pouvait être amenée à n'être plus de la lumière cosmique, peso ki lumière cosmique wana ekoki ko memama ete za sous lumière cosmique était mais de la lumière éternelle, kasi ekoma lumière éternelle ya seko na seko, Dieu pourrait habiter suprêmement en nous nzambe akoki kofanda na bokonzi nyonso na kati na biso et être maître de notre pensée, mpe nzambe azala mokonzi ya makanisi na biso, de notre marche, mpe nzambe akonza etambweli na biso, de nos paroles. nzambe akonza maloba na biso. Alors ce ne serait plus l'homme, Na tango wana ekozala su mutu te, ce serait Dieu dans l'homme. ekozala nde nzambe na kati ya moto. Amen. Amen. Na kati ya moto lumière cosmique ezali. Tango moto ayambi liloba atiki liloba evanda na kati ya bomoi na ye, afongoleli nzambe nzela ya motema na ye, alingi ke nzambe akonza bomoi na ye, nzambe akoya kovanda na kati ya moto, akotia na kati ya moto molimo na ye, ekoya na forme ya bouton. Bouton wana ekobanda kokola na kati ya moto, ekobanda kolongola kokombola bomoi ya moto, ekomema moto na bokonzi oyo azalaki nango kuna na Eden lokola Adam na Eve bazalaki nango. E lumière wana cosmique oyo eza na kati ya motu ekobongwana ekokoma lumière éternelle, ekokoma lumière seko na seko. e wana ekosala ke nzambe akonza makanisi na biso, etamboli na biso, okanisa na biso lokola moto te, makanisi kaka ya masumu, makanisi kaka ya mabe, makanisi na yo ekomi makanisi ya nzambe. Amen. Etamboli na yo ekomi etamboli oyo ya nzambe. Molato na yo ozolata te mpo obangisa bato, mpo oseduire bato, milato ya kolakisa baforme ya nzoto libanda.
bakaleso ezomona ya libanda, bakuise libanda, mabele libanda te, wana ezali etamboli ya bonzambe te. Etamboli no ekokoma ya bonzambe, pe maloba na yo ekokoma maloba ya nzambe. Na ntango wana ekozala lisusu moto te, me nzambe kati na moto. Wana tokokoma banzambe, po tina nzambe akela biso na ebandeli ezali tozala banzambe ya mike. Amen. Ese moto moko asosoli, ese moto moko ayambi yango. Toza na kablage, tozolekisa basinga. Soko yambi makambo oyo otie yango na mosala, yo moko komona makambo ni nzambe akosala. Okomona yo moko bomo inaoneke kokoma, okozala su mutu lokola mutu nyonso te, okokanisa su lokola batu nyonso te, okomona su makambo ndenge bato ya mbandaka bazomona te. Amen. Okotambola na makanisi ya nzambe, okolinga lokola nzambe, okobika lokola nzambe, pe maloba na yo ekozala lokola maloba ya nzambe. Olobi liloba oyo lobi ekokisa. Oyo yoki kende yo moko nana, yo moko tala bomwina yo, sala evatere ya bomwina yo, yo moko tala sala bolukiluki pima na bomwina yo, akoto epesa meli yo ya kopona. Oponi nini? Otambola kana bomoyi oyo mesana kotambola nango, banda pe osala kindumba ser na ngai eloko nini yozi obebisi kaka nzoto na yo, omemi malédiction meme likolo ya bomoi na yo, mikabila keli mabe, me ba blocage oza kolela lela bomoi na yo moko memi yango, me ba pasi oza kolela lela ezali yo moko moto memi yango, yo moko mikotisi na place moko yoke eza lokola olingi lisungi ya nzambe te, oboyi nzambe asunga yo, ozidi seulement opotani na kati ya masumu na ndenge ke moyen nzambe aya kosunga yo ezate. Merci mobandi kolela ba malédiction ebele, makambo ya mabe ezokomela bato lelo eza makambo bango moko balukaki. Zoka nzambe asali yo po opambolama, ezo kanisi na basali bana na epo na malédiction te, wana bila keli mabe ezali po ozala beni, opambola ozala na esengo, oyembela ye na esengo. Basanto nde bayembaka, nde basanzolaka nzambe, nde babinelaka nzambe. Beta bazobina okomona me bazobina na molimo, bazobete na molimo, bazoteya na molimo, makambo nyonso bazosala yango na molimo. Nzambe alingi opambola, kolela lela olelaka o ngai kaka boye, ngai kaka pase, libota ona bota mina ngoe, libota mabe ezali kambo ya libota te, ezali kambo na yo. Po ata obota mina libota ya bandoki, soko reconnaître makambo yo, ofongoli nzela, oyambi nzambe, makile ya libota, botutu ya libota, malédiction ya libota, ekoki kolanda yo te. Yo oza na molimo santo, oza na makile ya bonzambe. Malédiction ya famille ekosuka kuna na famille, ilaka yabe kosuke pala bango moko kuna, ekokatisa te elanda yo, yo oza kati na Yesu Kristo. Jamais na mbala moko te. Eza na tina toluka bondela pala kai batutu malédiction ata babondeli mpo na yo, nesengelaki yo moko okota kati na Yesu, yo moko okoma bénédiction, okoma lipamboli, bénédiction de nzambe. Moto aza na nzambe okoki komodiri ye te, okolakela ye mabe te, malédiction ekoki kosimba ye te, bilaka yabe okobepa na ye te, po aza ya nzambe. Aza na nzambe, aza pe ya nzambe. Amen. Bamari na nui bakoki kosakana na ye te,
bandoto ya kogangisa kai na budu mikolo nyonso kobeta kai tala nzela yango. Amen. Câblage ezosalama. Zolekisa basingalo tiliki. Likambo ezali epai na yo. Soko ndimi manifeste yango lelo. Monise yango lelo. Loba na Yesu nalingi nafongoli motema na ngai. Banda lelo nakani kotambola. Otika mokili. Otika kindumba. Biloko ya salite kabona nango. Yesu akoya na kati ya bongo. Totalement. On a commandé ça.